Kufa Elliot Mondobe, Momi Production, eh, Maître Boris na vieux moko boye suna bakenda kozwa nganga moko boye oh. Bayebisi ye bon nde eza biso mosala ekufi oh. Biso wana kozwa bamakambo na biso seke biso tosa sur rien oh. Biso wana komoluka botela biso nini bayebisi ye fo okende pa oyo seke babi aye kosimba kisi apo aye kosimba kisi Kofi moto atindi ye aye kozwa kisi apangusa oyo motoki mpo akopesa yango Kofi po bato ebele bayebi makambo oyo te makambo mosusu na naza na sanduku ya makambo mosusu ndenge aloba te bukana Oyo bomoko ya mboka. Baye babeteli vestone lisolo bamemeli ye pere wana bayebisi ye boye pere wana ayebisi abi babi ndombe ayaki epa na nga azose ayebisi ayesi nga aswa kisi mpo akoma na succès wana pere wana ya nganga mais nayebisaki ye mpo ozwa succès fo obima na mwasi ya wera fo obima na mwasi ya wera fo obima na mwasi ya wera na omanke na bizela omona yo na odimina yo ovi odimine nga nasali yo nini nazosolola makambo tolobi biso nyonso moko ya mboka oyo bomoko ya mboka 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 kitoko bomoko ya mboka bomoko ya mboka elenkano Pa Popi, moto kipala alobi botalaka bomoko ya mboka merci. Et voilà, on encourage toujours les jeunes qui font bien leur travail. Aujourd'hui, je vais recevoir quelqu'un que vous avez vu, ça fait très longtemps d'ailleurs. Oyo tomi tunaki vraiment ye nayebi te musique yango alingi yango su te to alimwe abungi likambo nini yango esali ke moto azwa baetidi na ndenge wana déception to nini Babi Ndombe, Baby Black. Voilà. Bon dimanche. Hein? Merci pareillement, Willy. Nasepeli koyamba yo parce que ebele batuna ye nga me Babi Ndombe toomona ye te likambo nini asala orchestre awa azwa bana bato atondisa orchestre na baleki na ye nsima limwe. Le plaisir est partagé ya komona yo eza bongo te Babi Ndombe azali Baby Black azali artiste na bino nazobose omoni mosala babi chasseur soki aza na zamba azala na makelele mingi te mpo kokimisa banyama mm -hmm. Atambola mpe na bato ya makelele te mpo banyama bakokima oya na nini na mboka bamboka olala nzala mm. Nanoka na kati ya ekunda nazoluka na bare nyama nyama si abaramaki sikoyo nalingi na seche mpo nyama lenyama moyen te pasi moyen te azotungiso te bon te groupe ezali ngai ça fait depuis 2004 na depuis 2004 obimela biso awa uta États-Unis awa osangisa bana bato te bana bato en fait c'est quoi la vie il faut s'attendre na nyonso na parcours à vie na tu as été déçu? Non, pas du tout na déçu te. Mais qu'est-ce qui a na, fait na, un moment donné, plus de 6 ans, 7 ans de silence sans album? Non, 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 7 ans de silence. En fait, Bimisa biso eloko album en direct des États-Unis, tu es venu avec un très bon son, avec des jolis clips. Nazoloba lelo naza parmi mpe baprécurseur ya musique ezobeta lelo bazobenga oyo bazobenga banigéria oyo bazobenga navanda na moto nasala sukorege wana États-Unis naza wana baebele oyo bazali bayebi bamaso tovanda na États-Unis bayebi ndenge masolo ezalaki ntango naosala disque yana ya lap dance. Chers amis, ne vous étonnez pas, on comprend votre préoccupation. Mais Bible veut vous danser la bamba, regarde fille. Ça veut dire, nasala eloko moko boye oyo eportelanga ememelanga, ça veut dire euh, respect na image moko na monde ya libanda. Nga nazwaka bacop oke place na ke lelo so na eza na bamaison de production, bamaison de relais en fait. Festival moso par exemple neti biso ozala na Congo, ozala journaliste mosala maison de relais, soki catholique parti banini tu bani baluka musicien bakenda so mpa bamusicien te direct bakenda mpa bamaison wana. Biso neti baartiste touta libanda so na mboka na ye na s'enregistre babindombe artiste naza mikolo naza séjour so nini ye allo baby tu peux jouer festival mo eza boye fête ya basénégalais nini parce que bilo oyo arriva nabeta na Californie na fête ya baougandais nabeta na New York na université ya Columbus na fête ya basénégalais bozomona sikoyo ntango evandiseli nga image wana fo na exploite yango. On dirait pour media okendaka suma bango te ozoloba. Non, en fait l'heure nazongi awa na Kinshasa nazongi sikoyo mpo na travailler nakotisa matière oyo ekuba parce que oyo nazosala nakobimisa single single d'ici peu le temps en la collaboration na Delta Production ya Didier Lacoste. Likambo mosusu mpe yango wana ondimi mpena baproduire yo na Delta Production? Ah, mais papa. Eza collaboration, eza coproduction. Nga si nasalaki mosala ebele, nasali tout, nasali studio, mixage, mastering, natindi matière epa masa, tolinga tosala Epa Didier collaboration. Lacoste. Mikolo Didier Lacoste azali neti maison de relais ya maison production moko eza, totanga kombo te mpo bacor baleki to mitema mabe eleki trop. Yango esangani masa, totya boye mpo so tolakisi bato nzela wana, baoya kokutela biso basima bakulu dimba, oyebika nde ezala mpo mitema mabe. Parce que bato bazala babengi moko. Me ata yo moko babi Ndombe mpena yo ozala na wana, Didier Lacoste mpena Naza azala. masala nga te. Didier Lacoste moto ayembela nga te. Est ce que Didier Lacoste ayembela nga te? Nga mo babimi na oyemba. Idée oyo epai na ye, ye moto aproposaki yo to yo mpe moto obengaki ye? Non. Oyo ndeko ozalaka mwa kilo okenda vers bato te. Te, nakenda vers bato. Makambo oyo nasololi na Didier Lacoste, nasololaki mpe na bamasa mosusu, ça ne sert à rien natanga bako na bavie mosusu mpe. En fait, nazali na producteur Lando Batibuka, producteur tosali presque misala ebele, akufi. Babiloko nasalaki, bacri, babiloko mosusu ebimi na badisque ya bato, mais eza na cri moko na retenir parce que wana eza œuvre ya nga moko nasalaki yango, bakoyokango mpe kaka na olance single ekote. Ntango tosali baprojet esili te, naye ozwa perte ya mwana na perdre na producteur, nazongai na poto. Eloko wana etouche nga mabe parce que ntango perdre, okomi na dernière ligne ya sortie mpo obima, okoma en fait okoma na destination, esaliki makambo efreine. Fallait quoi? Reculer encore pour mieux sauter. Tosala makambo mpona plaisir te. Wili, nga aza naa mposa kolakisa bato te kombo nanga Babindo to Baby Black. Naa mposa bato kolakisa bato elongi na nga te. Naa mposa bato kolakisa bato œuvre, de quoi je suis capable, nini nasalaka, mosala ni musique, koyemba, kobina. De quoi tu es capable nde ozela ti décembre? Eh, décembre bakozwa vraiment ekote. Sûr, sûr. Ekote na Aifi Bio eza. Ai? Aifi Bio. Aifi Bio, ça veut dire quoi? C'est en quelle langue? Eza en fait lingala, anglais lingalisé. Bon, si tu veux t'exprimer en disant quoi? Aifi Bio, donc ça veut dire nakobenda yo. Voilà, tana nde oraisonne na yo moko, soki ozobimisa yango wana, otabi ah wili, eloko yango mpe ekoti mpena. Wili, omoni biso tosala baidéologie mingi na mokili ya musique ebele na bakombo ebele boye. Sikoyo naza na besoin te nasala makambo oyo bato basala. Kasi wana oyebi babiloko ya ndenge wana nde ta mosusu censure eza kotelemela bino. Non, Aifi Bio eza mabene. Aifi Bio, naobenda yo. Naobenda yo, obenda ni? Hein? Obenda ni? Naobenda ngenge, naobenda bafan, naobenda oyo ta bien eza. Boso babendi oyo sikoyo ngenge? Te, nga babendanga te. Ah bon? Nga mvuluzi. Eza kaka Black. Ngenge wana eza kaka? Naza mvuluzi. So ngenge ya te, mekanga. Oh, mekanga. Ah, lelo. Mais là, mekanga, bimisanga kote moko boye bato bazalaka, so bato babimi, bato bapaletaka, osentir mpo nga bato mosusu na net lauti olekaka, babule net lauti Paris tikoka, ah vie, quelle fraîcheur, ah de Watero boga, ozomona. Ça veut dire quoi? Ngenge nga naza, ça veut dire naza neti mwana nioka abotama na ngengene. Mais bino ti bamaison mère na bino na boyaka nango na bacadre moko ya fo ozala lokwa mwa yanke, ofungwama wenge yango, boza bomibenga babogar. Non, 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 en fait non, namibengi te, c'est pas moi qui Surtout Baby Black. En fait, euta wapi? Baby Black, moto apesanga kombo wana eza petite tuda. Baby eza babi, eza b, black c'est noir, ndombe ezaka kombo nanga na tiango na anglais. Mvuluzi eza bana fumuki mbango, bana ingeta. Babike yo lokola otambusa, parce que depuis maison mère nga na otambusa lisolo ya papa Simoki Mbango. Lelo ekoma elengi na mato ya bato, ya bato bakoma koloba ebele, baimage ezali. Je me suis aloba na ndeko no ete bafrancis nkonde so batayi baimage, nalobeli yango depuis 99, nalobela atia likambo fumu. Lelo mpe Congo na l'état congolais akomi mpo comprendre que faut tohonorer banoza ye. Ça veut dire bato basala mpo lelo biso tovanda, nga nango tosololaka boye, tozala kimia, tovandi na Gombe na Kalina, toyale na omoi kaka na petit port wana totapalaki mbuta, toando osuka wana kote mindele bakufili bando wana bozongi. Babi Ndombe, nayebi te, bato batuna nga elongoli no na maison mère edécevoir mwa bato ebele, et puis ezalaka un peu mystérieux. Eloko yango olingaka kozongela yango te? Te, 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 te. Olingaka kozongela te, mpo ani? Willy, balobi la vérité a besoin de beaucoup de mensonges pour être vérité. Mais yo mensonge etambola trop. Yango nalobi te. Ça veut dire, Ntango bozokosa wana, bozoloba bato mpo bokanisa yango eza vérité. Bozolinga botya vérité, mais bozomema mensonge na nsima mpo Oyo bolobaka réseau yango mpe eza ezala vérité. te, hein. Et ça, yango tozomona, outi oyebisanga petit mo aleki ya auti wapi? Ngango nayebi ye te, je m'excuse, Ici pas. nalobana nzambe, nayebi ye te. Timère. Asaleli mwa mbamo. Yata ba 2 ans. Sikobo biso bato ba 5, ba 6 ans. Mais yo longwa sans cause. Droite mata kita ya boye na boye. Sikoyo yo moko, sikoyo na monoko na yo, lere bato batunaka olongwa mpo ya nini, raison te. Papa akenda, asola mpe à son âme, aswana de la forêt, zongisa mwana na ngai. Yo te, ye mpena moya azonga eza te. Makambo ya ndenge wana, yo moti ovandaka liboso ya bafana, osesantaka te ke ere moko préoccupation wana ifo osisa yango mokolo yali pene olobaka nakende longwa mpena mpona likambo boye esila. Oyeli kambe oyo na minute oyo bato bazela ekote. Okima yango bien. Ça veut dire ekote efibi. Nazelango. Po mbutu mbutu mpe eza na kati, eza mpe na eza na kati. Yebela po umela. Donc naobimisa basingeli oyo na single single. Eloko yango ede mpe balobi eza solo. Nalingi Ya nalingi vitesse na bino ya baki, vitesse na bino ya kolinga kozwa pouvoir na leadership loko omeka ngo na Maison Mère, esimba te, batya là-bas, olinga kolobela yango te. Là on comprend, c'est pas grave. Wili, oyo ozosala likambo te, likambo te, bi oya nango. Te, oyo ozosala, lingo osala wana eza makambo na oloba. Ya nini? Mensonge ekota bino yango. Oh non, mais yo demandaka te. Accepta koyamba Mais mpo mensonge. Yo moko olobaka te. Non. Nde oko expliquer ton père, moto abota yo, akei asololi na kolo orchestre, ngai mwana azonga, balobi te, mwana azongela te, alinga na bisiko bamekaka te, babi okenda mosika. Wili Kayembe anda tamanga babindombe bandanga babotanga pere nanga ke son âme repose en paix. Ndombe ayebisanga deux choses. Alobaki omona monde ya musique, osoningi owumela, soningi un jour asabi nga boza ayesana bandeko ni bocomprendre qui je suis. Tokomprena jour wana. Apesa yo bainterdit officiel. Ayebisinga deux choses. Oui. Abi na vie ozosala mosala musiciste te, mwana. Kisi te. Kolingaka basi ya bato te. Kala biloko batangeli mibale wana, yango lobisi po tolongolo kote kuna, okenda moka oyo te alingwasi ya président, eloko bato mabe aza bilingalinga nde Babi, wana. quand on aime plus son chien, on l'accuse. Raison d'innocence. Mais c'est comme moto lokwa yo baye na yo par rapport à quoi, chouchou que tu étais bon chanteur, beau, et puis tu défendais. Parce que je défendais seulement mes amis. Je défendais l'orchestre. J'étais là pour. Ça me faisait être musicien en même temps syndicat à groupe. Na Maison Mère. Oui. Yango oza Je ne kobunda. mâchais pas mes mots pour na kosolola na président na nga. Yango Parce soki- qu'il savait que oyo azali potalaka, j'étais le seul musicien oyo akomela mai to jus atiki so ayebi nga aza na otika vero wana. Moi mampata ya Noele, yo ozolia biloko babina mama ta mama passe passe, je le salue. Babi, pardon, yo wana ya na yo, faut aller bien. Wana ya no babi, faut jour mo badistrait, omona komela bo atiaki ngabi te, me yana ne ngamu na ndo okende kozwa frère Patrice biso na gare so auti kini, ayepaki okutana wena ngai ayebabi akobenganga 6 heures lem 5 heures. Est-ce que vous imaginez ma 5 heures na Paris na malili, naki na joué na gare de l'Est na multiplace oyo naza basola pour le biso na déposer place awa. Parce que lelo betele biso akobenganga fort, naza na place mo boye, babi babi babi, oza leki na ngai te ya Patrice, naza ah mais nazobenga Noël, nazozwa te, kende na place nga bafanda na Vincennes, na porte de Vincennes, surtout vient tolo na porte de Clichy. Donc ça veut dire à 25 minutes na voiture selon bamikili, mais soki elongo na Kini ekotiaka 40 minutes, donc eza mwa mosika. Mikili nzela fluidité ezali, awa okende mosika. Mais nalongole mosusu 5 heures, alabi na besoin nasone na 6 heures mpo nga nazolonga, nazonga kido, nalongwa place nazali ntongo ntina. Ça veut dire nazali na communion ya makasi, relation ezalaki communion ekotaki ya makasi. Sikoyo ntango nazosolola mpe par rapport à par rapport nayebi nele mosusu succès, mbongo, bon, viens ya communion. Donc yango moto esalaki Esalaki. batya yo là-bas. Mais et puis qu'on ndenge bato ya mokili bakomoloba, je m'excuse, ndenge bato bakomaki kolobaki: ah, wera okomisa orchestre wana Bandundu. Makambo nyonso kaka ekoma babi na Ferre kutu chef d'orchestre okoma kobwakisa ye. Ekoma kaka babi makambo babi. Parce que nazalaki toujours derrière. Likambo mouchoir ya lokuta alors. Non, c'est faux. Yo okenda opesa président mouchoir apangusa na yango po o récupérer. Expliquer bino eloko wana, qu'est-ce qui s'est passé? Po makambo nalinga koloba yango te, mais ozozongisanga so nsima wili. Mais c'est quoi? Si lelo. Fou de Delta Production. Voilà, na biso na poto. Baby Black BBM Production, comprendre ngai na vanda touti poto, tovandi na Paris, na Allemagne, tobeti concert 20 na bingai rigide te. Bato mingi toandoswana 20 mambo ya kati ya sagesse ya orchestre abe ngai fe rigide te. Abandi expliquer to lisolo mo mpo asomba voiture, botalaka motu moko aza nango, ye mpe fo aza na car wana banini. Mais bino ba bapeti na nga, fo topesa orchestre nini, équipe don. Bato bayeba lisolo lelo, topesa équipe Vita na Imana na badragon don ya babis eti fo tose sacrifier voyage oyo, mbongo meza te, mbongo tokoti wana topesa yango Vita, Imana na nini, badon ya babis. Ah, mpo soki aconvaincre biso, biso torelayer masolo epa bamasa ti. Bon. Ngai ah, vie eza nango mabe te, mais vie ngai nasengo boye, biso toza kose retrouver vraiment te na ba mwa bamieto tozozwa. Tolingi boye vie neti ngai na suggéraki boye, nakosigne contrat, nayebi ke maison mère ba contrat par exemple 5000 $, mais nazwi cope mo motu mo apesi nga 10 000, 7 000, nga nalie 2 000 likolo. Mais oyo na ye natikeli orchestre 5 000. Pesa biso autorisation neti nga babi, à part nga tokoloba na Ferre par exemple, parce que biso moto ale bachef, j'étais chef de discipline. Ah, verbe, ah, ah, Ndombele wana vrai boule. Totala ngo nde tokomana kini, tosolola ngo. Et puis naye omona, je me souviens, so nabenga ba 23 heures, tonga toke dîner équatorial déjà le 31 décembre, naokende concert bana, oke kuta ayebisi tokende 28 heures ataki, ayebisi nga babi osala okeluka masano boyebike tovoyage. Nga ah, mais vie tobe chaque voyage te, avion tozela biso na piste. Théodore atindi avion jet ezela biso na nini, na aéroport ya Njili. Nake, napimi wana na porte entrée, donc naokota mwa concert ya bana, oke boye, nabeti demi tour na baluki, nazwi car na ngai, nakepa na ye na solo ne, ayebisi nakende, azwi kutu car na ngai, akangi, apesi nga voiture na ye mpo nakima te. Wana nyonso to explication ya mouchoir? Non, eza explication ya mouchoir te. Nazwi so bamouchoir, na expliquer yo ndenge nini ekóma ti masolo ya mouchoir wana ebima. Yokanga ye nasolo na vie, nake nazwi JDT. JDT amonani te jour wana, je me rappelle, eza lisolo eleka, mais JDT azala nde na ndako, abatama na ye ako mare momi nauta mikili période wana, aboyeni abe yanga na na mama na fatika mere yanga na bila. Dozala nde ndenge wana ko. Ferre, nakoluka Ferre. Ferre loko atekisaki 600 na époque wana, asombaki ntaba na boma le 31 décembre. Ferre aboyi, ah, ya tika biloko toke mpe voyage mwa avion biso nakalie mbongo ndenge mo biso biso solo ba 100 $. Ferre aboyi nakolo lisolo, bamasa to bayebi place makambo eutaki, baloba basimbi, azwi papier, apangusi motu. Mpo nga naza na lisolo ya Wenge, mpo nga nayebi ya Wenge, même bamasa banga nyonso na orchestre bayebi yango te. Nazo sauve parce que nando partage makambo mosusu na ntione bango, bando osala yango te, baosapa. Ndenge ya kibandundu. Te, ndenge kibandundu te, parce que vie nti na comprendre ke même Dudu Kibinda aza na yebi nga na contraire pakota Wenge so nakosi, aza témoin na ngai. Au contraire? Parce que mpona sauver masa na nga Selio, so nakosi, masa aza témoin. Bon, wera azwaka ye po akota na période wana na Wenge. Dudu Kibinda ayaka mpe maison mère? Oui, te, ayaka te, sans blague, sans vous mentir, bakenda kozwa ye parce que Sele ntango akomi obima na danseuse moko boya na Bercy, epesi kanda na orchestre. Bake bazwi Dudu mpo alongola Sele oyo avoyage na biso. Nga teke chef de répétition, vie so nayebisi nga banda Dudu bando répété. Dudu so nakosi, aza na yebisa bino oya na motema mo Dudu ando répété ngai nabi ah vie nga motu ye na ngai na orchestre, namoni place asali test te, namoni place bamaître te, bamasa tout tosala elikita tobi te. Sele fa voyage na biso, tosalaka mpona patriotisme ya orchestre, ça veut dire bolingo ya masa. Ah bon? Ozo comprendre, bamakambo mosusu bato bayebaka te, makambo mosusu bato. Contrat mpe bato, donc moto mosusu aye mpe boye bouton. Te, tosalaki bongo parce que so Dudu akotaka kenda, so Sele balinga atikala. Balinga batika Sele mpo ani abimi na danseuse. Parce que Sele oyeba yango? Ayebi yango, aye kosenga nga pardon parce que Sele okuta obuleke ngai naolobele mabe pa wera. Sele asenga nga pardon, aza na Paris, azoka akoyebisa bino ah vie na nga Ndombe. Ntango baprendre nga ke wanda obundela nga vie, yayema na s'excuse ba vie na nga na comprendre que olobelela nga mpo Celeo aza musicien liboso na banda otambola nde na maison mère oyo naotambola nde masolo petit na yo tokokende masolo, tokoki bamato bacope banini. Petit ya confiance. Bon, wana ezali entre parenthèse. Sikoyo ba Ferre mpe aboyi nini okende wa totuma nga na ginko eleka Wera bane na chip ya Wera nake nabengi bamisusu, nazwizwi bango balakose baye, tozwani, tosali nini, tokangami, toke aéroport. Nayebisi mpe te vie nsoneke Ferre aboyi Gilles aboyi te vie, nazwi bango te, nasauve mpe bamasa na tokende voyage wana. Kutu Japonais babunda na Bill Clinton. Bill Clinton abuka guitare ya Japonais, napekisa boza mensonge azala te, mais dégâts. Mais yo mpoza kopekisa bitumba trop moko, mpoza obunda. Nabunda nani? Nga bunda te, nga na beta. Mais na concert kasi. Na beta parce que baya komenace biso. Nasalaki oyo babengaka nini, légitime défense. Yo yango partout. Nasala sport mpona kozala na bonne forme, mpo nakola nanuna noki. Miso bakanisa nde oya gayar boye, okoma. Gaitaka kuja ngo wapi? Mpo nga vraiment nauti olongola plus de 12 kilo nde naza nalata mbati taille 40, chemise polo nete Lacoste so eza boye, malgré tout eza cher, 4 euro, mais eza na XL quoi. Ah, donc sikoyo pas de problème wana apenaki Wenge. Sikoyo so te comprendre bien, mouchoir wana ezalaki kaka po Wera azala olingo mingi. Mokolo mosusu elongi, comment est-ce que tu peux te permettre? Touti po toleka vie nso na biso, basala badon ya makambo ya vita na yimana, toye bafuti biso te. Ah, oyebi kaka nde ezalaka couloir, motu na motu babino banini, biso tozwi lar te. Ah, ngai si vie bazolela na mwa vie ayebinga bibabi. Bon, papa yango asalelanga papa na ndako jo mosusu nalakisa bino, asinya bi à partir lelo yo babi ndombe, yo na Ferre boza na droit ya kozwaka bacontrat mpe bosigne, bozwi prime na pourcentage. Ferre ayebi, tosepeli. Abi babi ndombe, napesi yo charge ya la zamba plein masanga kolouer baconcert barep, yo moto banda os'occuper nango na kolongola bambongo orchestre na mbongo ya oyo babino bamusicien. Place ekufa Eliot Mondobe Mongi Production, maître Boris na vie moko boye suna bakenda kozwa nganga moko boye, bayebisi ye: bon, nde eza biso mosala ekufi, eti wana kozwa bamakambo na biso seke biso tosala sur rien. Biso wana moluka botela biso nini? Bayebisi ye: fo okende pa oyo seke babi aye kosimba kisi, apo aye kosimba kisi Kofi, moto atindi ye aye kozwa kisi apanguso motoki mpo akopesa yango Kofi. Po bato ebele bayebi makambo te, makambo mosusu ta naza na sanduku ya makambo mosusu ndenge aloba te bukana. Mouchoir euta nde wana. Euta wana. Baye babeteli vestio na lisolo, bamemeli ye pere wana, bayebisi ye boye. Pere wana yebisi abi babi ndombe ayaki epa na nga, azose ayesinga aswa kisi mpo akóma na succès. Mais nayebisaki mpo ozwa succès, fo obima na mwasi ya Wera. Oh, lisolo yango uta nde wana. Omoni nde bacréer Vincent en tant que humain mpe aza motu abangaki mpe amonaki: ah, bapetio mpe modele baokenda lupemo, toke deja kuna shagi ako moko abise ngai ye kolo orchestre, tozonga modele ekokopesa misi. Bon. Vincent ole mpe atuna ngai tant que petit, natuna ngai te, akangelanga mbaa mokanda place kokabwa ngai Were banda yango. Ti lelo bosola su te? Tobanda kosola su te. Toke mpe voyage ya kelele, tozongi, ngai na ekanda na kanda, tosala na Wera une année 3 mois tosolola te, mais tobeta na orchestre mo ekos'aggraver nde toke pa président Sasso. Président Sasso apesa biso enveloppe, tala enveloppe mo akaki ya monene. Tozomona monene, tomona ba Vincent Ferre, Ferre fini, tomona Vincent atieli biso bibi ya 100 $, 100 $ likolo ya mbeto. Oh, ça veut dire tomona baenveloppe wana so ezali moke ba 200 000 $. Nzambe aomonaka nazoloba vérité. Place makambo ya papier mouchoir eyanga, ntango makambo wana eso passe, natie so bamasa pression te, fo tosolola na vie laro, tozapesa motu 100 $, 100 $. Ah, nabi te, fo tosolola na vie, totie pression wana. Abi yo babi ku tozoloba nini bani baeta yo yo okoma mankenga boye na boye. Ah, la fille na omanke na abi zelo omona yo na odimina yo oyo vie odimine nga nasali yo nini? Nazosolola makambo tolobi biso nyonso na bamasa, tosolo ke vie toza na baproblème ebele, mbongo président apesi biso mpo tobeta na propagande, biso tokolia yango te. Bon. So nakosi baautorité ya Congo baza bazo tozwa ba 100 $, 100 $, 100 $, nga kuna fasha na boyo. Mais yo na mpe bosolola lelo? Te, tosolola te, tokomonana mpe nakopesa mbote. Ti lelo? Nakopesa mbote mpo ya grand frère, mais nakosolise te mpo na bolingo ya sentiment na na ntina kosolise te. Na baposition nanga azala mpesu te. Oya solo. Mais oui. Mais ndenge ezala, omoniki album mingi. Place wana nde ya kobota rancune ke Bacomprendre baeliot balobi ya mission na bango esimbi nso na fâché akase makambo wana to apromete biso eyosalaki bavoyage batiki nga. Et si sûr et certain que tokomi na projet ma sikoyo tosala orchestre parce que tomoni tokomi tokomaki dépaysé. Sikoyo okotaka marki te pona te? Nga nakota marki te parce que makambo na solo na bamasa yango te, toyokana na oyo bango basalaki. Donc ça veut dire nalingi kokota sikoyo na nazala mpe suye te na bétise ke nga nakema na poto te, nga nazwaka Kinshasa, c'est démerda. Dudu ayebi tozalani na mystique. Bon. Tozomona donc ezalaka bref. Bref parenthèse wana. Ah, na comprendre sikoyo wana. Sikoyo na otuni susu te, na otuna su te, bana Kinshasa baotuna su te. Baby Black, contrat avec une maison managée par Didier Lacoste. Sikoyo au mois de décembre. Na décembre bozwi ekote nano. Orchestre, baleki no ebele batondatonda baza kaka? Non, baleki nanga batonda te, baleki nanga ba bamusicien pour le moment sikoyo baza na Kini te, baza na poto. Jo aza na poto, bo baza na poto. Si j'étais nazo évolue, baotosala ko featuring na masamo mpe angolais eutobima nzango. So otali na YouTube, omona basali borongo nzango. Et puis jo mpe azali na Orléans na famille, azobunda, azosala, azodémerde. Mais s'il se fait que ngai na déplacé na groupe oyo kesali ke groupe eza na bapossibilité moko ya kodéplace kosala baproduction na ndosala toujours bango appel baya totravaille. Mais bango mpe so bakomi na bacapacité et ke mokili endimi bango, accepte bango tant que baartiste, groupe eza ya bango, nga lobi nakotika groupe batravaille nango. D'accord. Babi Ndombe, un petit mot par rapport à tous tes téléspectateurs, les fans, les esengo mingi pour partager na yo, parce que on a des têtes qu'on ne peut pas négliger, oublier ou délaisser dans la musique congolaise. Baby Black, Babi Ndombe, voilà, il est là aujourd'hui pour votre plaisir. Babenga ngolo Bogabel. Bogabel. Voilà. Ok. Yo mo comprendre pourquoi nga sikoyo nami tune, ah, natuni moto abenga oza tantine mo dernièrement nazali na Dubai, naokita na aéroport Addis Abeba mpona changer voilà. Abi sikoyo abosani kombo na abi fuma, abosani kombo na ngai, mais mpo abenga ngai Babi Ndombe, mama abi Bogabel, Bogabel, Bogabel. Oh, sikoyo linatali. Oh, pourquoi tu m'as appelé Bogabel? Abi parce que j'avais oublié ton nom. Une femme, une Bogabel. Hein. Nabenga Bogabel. Bogabel, Abi, parce que nayebi koko comprendre que na milieu c'est toi qui étais beau et tu es un bel homme. Libala lelo te, hein? Libala. Libala. Yo. Si, normal, karaté. Ah, okay. Karaté normal. D'accord. Merci beaucoup. Tosuki wana pona lelo. Merci, merci beaucoup. C'est à moi de vous remercier. Donc, oui. Merci Willy KMB et puis la présidente Chabani Record. Ah, la biso. Chabani, ye wana. Omoni ngai disque na ngai liboso moto asali nanga promotion eza Congo. Bwana ebimi sika eza na Sophie. Sophie de. Ba Gilbert Biladi, Papi Mboma wana aza na radio. Nani bamasa ebele fi moso akenda nani? Irene. Nani, Irene aza na Wana nga na régie, wana nga na régie sikoyo. Aza na Iowa. Donc mbote na Jean-Marie Esenga Somi ya Libinza, Cardozo Mwamba Wanke na Bill Gates, mbote na Chacho Mbala Kashugi, mbote na Didi Kimani grand prêtre, apesi mbote na Eugène Makwa le grand pétrolier, excellence Kimbembe Mazunga, vraiment na sentir boule ezokende, André Kimbuta sommet le sommet. Napesi mbote lisusu ya mingi na famille na nga, mama Nzumba, bana na nga Francilia, Élysée, Taylor, Maëlys, Junior na Blake et na Lydia Mindani, sans oublier staff à Baby Black, Coco Ndombe, Jackson Lalou, Atati Kolobis, Banderas, Nyamura Guerra. Nabosani te petit na ngai Mani Emani Moulamba, Koko, Raman Kota, champion Numbi, Maman Sylvie Wayengo, na bana nyonso na Paris, Mario Chambers, sans oublier Maison Delta Production, Masala Mpangi Maïfoudre, Massavement avec beaucoup, beaucoup de respect, tout ça là. Merci. Balobi passe au Pessinga, Nepsunga la raison que c'est le coup de tête. Pour biso na kati ya bale ezala bongo. Et puis la régie nyonso. Merci. Merci Nabino. Merci donc à toi, Baby Black Babi Ndombe. Je remercie rapidement Ricky Kabambi, le boss toujours silencieux, humble. Merci beaucoup à Ravis Kabasele. Oui. Nabosani staff ya ba jeune ya ba banquier. Hein? Serge le banquier. Serge Mapendo, Trésor Pezo, ingénieur Biangani, nayebi tokutana place tozalaka wana na libanke wana. Mapendo tout justement oyebi kaka nde ezala te. D'accord. Merci à Daniel Lossia, notre PDG, et un grand merci aussi à Dani Baramoto pour tout. Donc merci beaucoup Babi Ndombe. Répétition mardi, mercredi, vendredi, na Bandal derrière maison communale qui sont tout 32. To répétera mardi, mercredi, vendredi, mais le quoi dans un studio jeudi oh, ça veut dire on répéter mardi na mercredi au Tezoya. Pour nana silisa mix à souka et puis borikende mikili boyo ekote. D'accord, nous nous retrouvons. Oyo bomoko ya mboka. Moko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitako. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elenkano. Papopi moto kibala lobi botalaka bomoko ya mboka.